Ce que ça limite, ce qui bakangi ndeko mwasi o, ako na omona porte ya kasho polele, pe na kati ya porte ya kasho wana, a ça pas même 2 semaines, a bela makasi na kasho. So ba blandelité, ndeko mwasi okufa. Envoûtement makasi ozo salema na vie des autres na famille. Oh. Oui, makambo ememi eboeza ba envoûtement ya famille. De na entourage. Nazo ko s'adresser na mwana na ye. Mwana oyama. Oya boti. Kombo na ye prince. D'abord na vie ya prince, azana esprit ya échec. Aya na église. Esika nazo kamba église na commune ya Ngalema. Il faut nabondela pona longola liwa ozo ezana kati ya nzoto ya mama na emanike. Akolela ko singa parole déjà na kofiolo mide. Oui, bako accorder pardon. Ah bon? Bako accorder pardon. Ndenge na koti likambo oyo. Ndenge nazo landela likambo po nzambe ndatalisaki nga, je vous dis que solution ko swama. Soki presse ba bia ye na obondela nzambe manika kufati. Bon soka yete. Soka yete. Chez Biso Télévision, chaîne Oyo ekokani na yo. Mbote balandi nyonso ya chez Biso Télévision, chaîne Oyo ekokani na yo. Plaisir ezali ya koyeba ete boza ebele boko consommer biso awa na chez Biso Télévision, neto lobaka la chaîne qui vous ressemble. Merci mingi na sponsor nanga officiel Jésus-Christ de Nazareth, yende sponsor numéro 1 ya chez Biso Télévision et puis il y a émission Police de Star. Oye kamami pa ngai Chic Mukadi, votre simple serviteur. Banegwalandi. Est-ce que ba été lelo to yé plus que le belama matali maniqué actualité oyo. To monaki Cindy le cœur a memi de konabiso maniqué na niveau ya justice. Ba eko kanga maniqué kati ba condition ba eko kangela mwana mboka maniqué ce que yango singili ba kangela ye. To moni pe santé na ezama la muta apparemment aza ya kokonda azana ba problème. Ba propos à tenir na area arrestation na ye et zo la tsamango belé. Est-ce que tout le monde qui peut tout le monde qui peut Moussa na Nzambe après ça qui ba révélation était ceux qui va kangi maniqué et ko komema ye na liwa et ko komema problème et pas il y a signé le cœur selon ba avocat ba lobi ceux qui mutu ba kangi bongo so akufi et ko la makambo ya signé le cœur te za makambo ya l'état congolais. Donc na yango tozongi susu et pas ya Moussa na Nzambe o ya pesa qui ba révélation qui ba kokanga maniqué et puis maniqué a un problème après arrestation na ye. Moi ton Nzambe na péché mbote. Bote papa chic. Changolen. Ouais, ça va bien par la grâce de Dieu. Tout le monde qui a pesa qui révélation ya mo osambela poto ban émission ouais. Concernant arrestation ya maniqué. Les lopé kokisami ba yo kanga ye et puis olobaki na arrestation na OK na prophétie donc après arrestation ya maniqué akoyi ko liwa ko komela ye ba problème ko komela ye. Mais dans tout ça yo ko banan ni premièrement. Bon, to sambela na non. Voilà. Seigneur na tike mission na salo boko na yo, pambola papa chic, pambola équipe mobimba dinige mosolo bandeko bana caméra. Émission lelo na mema 1+ pour na peuple no pe na za la bénédiction pour na ebele na bana na Nzambe ba kolanda biso de près même de loin au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Merci beaucoup papa chic. Et là on a oloba mingi ba tchaka doute na ba serviteur de Dieu parce que Bible lobi na Mos chapitre 3 verset 7, Dieu ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs, les prophètes. Quand on a dans la prophétie, ce n'est pas seulement être un prophète. Moi, je suis un évangéliste, mais dans la prophétie, nous avons besoin de na monaki eloko wana ke bakangi manike avant que arrestation salema. Nous avons talisenga bakangi pe akoti na boloko. Okay. Na kati na boloko wana akozala étouffer malade ekozala frapper et puis eumeme la liwa. Pourquoi nzamba talisenga po ndeko manike azana envoûtement makasi ozo salema na vie des autres na famille. Oh. Oui, makambo ememi eboeza ba envoûtement ya famille de na entourage. OK. Biloko wana misato esangani
na minoko ya batu mususu. OK. Oui, bande ko appuyer lokola pe aza muto asambelaka penza te. Alors porte fungwani ya boloko. Lelo oyo ndeko ye wana bazokene malembe tina porte ya boloko eloko nzamba talisaki ngai. O batu mingi batiaka doute tangu nzamba zoloba na nzela basali na ye. Etant qu'un évangéliste de ministère nazo kamba église soki nzamba talisi likambo esengeli kolandela eloko wana po esalema te surtout ya mabe. Yango moni lelo oyo ndeko ye wana se retrouver na esika ya mabe bakangi ye mpo na nini ntango professeur bimaki ifalaki azala vigilant kobondela po likambo esala nini ekokisama te. Sikoyo papa Chic Mukadi lokola nzambe nde atalisaki nga arrestation na ye. Qu'est-ce qu'il faut faire? Premièrement, nazo ko s'adresser na mwana na ye. Mwana oyama Oya boti. Kombo na ye prince. D'abord na vie ya prince, azana esprit ya échec. Molimo échec ezolanda mwana o prince makasi. Premièrement, moni asalaki nini compétition ya musicien. Oui, akatana ki bazana talent, azana grâce. Akatana pour la nini. Molimo wana ya mfutima makasi elanda na niveau ya échec. Na sengi na prince numéro nangeza affiché, je crois que Denis Monsolo kocha numéro nangeza na abenganga nanu premièrement. Aya na église. Esika nazo kamba église na commune ya Ngalema na quartier Kamunganga na arrêt Kamunganga avenue Diantela numéro 14 église des ya tol bleu yaka kutana nanga premièrement eloni non sala il faut nabonde la pona longola liwa ozo ezana kati ya nzoto ya mama na emanike nakoki kosala yango bote fo mwana aya to kutana parce que mwana za prince obi ko mwana babengi prince a collaboré na banani a collaboré na ba grand homme tant ba benga prince c'est-à-dire prince aza mwana ya nani ya roi. Or ngai naza mosali ya nzambe par rapport ya vent ozo ya na mama na esprit de mort na senga na mwana aya kolukanga po lokola nzamba talisa kinge loko ya prison ya manike et salemi pe aza na arrestation il faut to enchaîner na continuité ya service kolongo l'esprit wana ya kufa ozo tambusa ndeko na biso manike. Voilà, Moto Nzambe toyoki yo message lobby, c'est très profond. Kasi komona lolenge bayaki kokanga manike premièrement. Tomoni pe lobaki pona spiritualité ma mwebele hein. Ouais. Asa na santé non ya bien té. Bien. Conseil ni kopesa na Koffi Olomide. Bon, premièrement là on enseigne papa Chic étant que serviteur de Dieu arrestation nyonso ezaka toujours brutal. Arrestation nyonso ezaka brutal. So ba okanga muto za na mandat, oza na arrestation, ba jana ba yaka toujours ba humiliaka muto so sali résistance. Ba ko lokota on a désordre, ba ko saloper sabotage na miso batu, pe ba tio na coffre ba kili. Eza problème té dossier déjà continue kati ya na maboko ya l'état. Mais santé na épée, eza pe bien té. Eza moko ya ba esprit oyo eza ko attaquer na vie ya nani ya manike. Deuxièmement, lokola likambo yo nzambe nde alobela kinga pona arrestation na ye solution nango pezaka na maboko na ngai. Solution ya makambo eza na maboko na nga tangu prince babia koya na église kolukanga pona bondela pona ye pona bondela pe pona mama ne kolongola esprit de mort baeba ete na sima ya kasho oyo réconciliation ekokota. Ya nani entre manike akobongisana nani akobongisana na Koffi Olomide akobongisa parce que loko eza frappe akobongisa réconciliation ekota entre manike tokomona ye pe kobongisana nani na muto akangisi yango moni bible lobi munoko elobaka mingi ezanga kosumuka te surtout tongo bimi pe ba famille ezana ba mvutima ba condamnation ya ba réclamation un moment donné soko za muto sambelaka te biloko ne osambwisa non seulement na ba via manike même ba serviteur de Dieu oyo ba wela ka kosala musala nzambe ba bosala koleka ba délivrance ba mi pepe ya boepe esoka bango. Mais comment on a lelo manike na ba situation comme nango
akolela akosinga parole déjà na Koffi Olomide. Oui, bako accorder pardon. Ah bon? Bako accorder pardon. Ndenge na koti likambo oyo. Ndenge na zolande likambo po nzambe ndatalisa kinga, je vous dis que solution ko swama. Soki presse ba biaye na obondela nzambe manika kufate. Bon sera été. Sera été nzamba za souverain. Il est souverain. Na souhaite ba souhaita ka liwa ya mutute. Mais l'ensemble la nzambe ndenge naza na plateau oyo mabe ko mela manikete sikazali. Ayebi ngate nzamba talisi makamune na nzana biso. Cela montre que nzamba yeba biso atosaka ozala ba ignorance, nzamba tena compte ba ignorance a mutute. Ayeba biso na état de faiblesse. Pena ba moment ya makasi nzamba yeba biso. Maintenant, quand on a quitté Yamaneke, le linga se comporte à Ganza, mais pas bien. Aïe bien, mais souffle, ou azala ngone nzambe mutapesi. Nzambe mutapesi souffle wana. Donc, les autres ça même ndeko zola nangai. Nzamba ebio, benga ozana problème yo tungisa yo. Numéro nangeza affiché na C plus 243 9 98 99 36 59. Il y a de tels services au sala, au bon de la pono, peut-être au sakola pona. OK. Prophétie ezali likabo au Saint-Esprit pe sarabasali nae. Yamanike bandeko bamoni na yaki mikoleleki nzamba lobaki lelo oyo esalemi et yo pe ndeko zola na biso interpeller yo soki message ye il faut ko luka ko sambela soki za mabe esalema te soki za malamu ekokisama eloko tozala ngo penza butuya yango wana mais pesa conseil na manike na banzi akotala pe émission yo après atako bimana ye après atana kati ya boloko ako consommer émission yo. Conseil ne coupe sa manike. Non, pesa conseil bosso la manika nzimela nzambe. Accepter Jésus-Christ, le quoi mo kondi pe mo bikisi. Yesu aza le véritable rémunérateur na ba onyo so ba lukakai. Le quoi a se retrouver na isika wana. C'est le moment à bongisala nzambe à revoir vie na ye. Atala esika nini makambo zo marchete. Oya mabe abwaka. Accepter Christ. Ata musa vie na ye na normalité atika ba via ba polémique kokota makambo batu atika na ye kozala lokola pont ya ba via batu atika kozala ba porter parole négative na ba via batu atika ko s'attaquer na ba via batu c'est un grand péché tant muto zo vivre na makambo wana ki songi mutu ko lobaka mingi biloko wana tout eza malamu te na miso nzambe eza ba kalmi ko kota ba vie privée batu eza vraiment un grand péché à revoir vie na ye abwaka makambo mabe atika via masumu atika via komela atika loyenge. Je crois que na isika zali nzambe akukuta naye. Voilà, moto na nzambe merci na kotika le micro parce que bat basenga ko sambela pona bango boy bana ba problème parce que to monaki ko sambela pona bat ko bika na monaki délivrance na yango bat pe basenga ki o me kampe ko sambela pona bat mususu na misika soki nzambe na ya ko bikisa bango na kotika on a plateau. Moi 5 minutes de prière avec tous nos abonnés de chez Bisso Télévision. Nabandi, moi je vous dis merci. On se retrouve prochainement, mais je vous laisse avec l'homme de Dieu, Papa Ekouchou. Allez, bye bye. Bien aimé dans le Seigneur, c'est l'évangéliste Michel Ekouchou. Que Dieu vous bénisse partout dans le monde entier. Je suis serviteur de Dieu des ministères dans Kamba Église, na Kinshasa, na commune Ngalema, na quartier Kamunganga, na arrêt Kamunganga, avenue Diantela numéro 14. Bien aimé, chaque 22h, nous avons une forte prière d'attaque. Na bonde la rapport na batu yango nazo senga na bana na nzambe nyonso bo s'abonner massivement na compte YouTube na biso évangéliste Ekouchou télévision. Bo taper na YouTube évangéliste Ekouchou TV na YouTube bo s'abonner massivement pour na chaîne nanga nazo même ba prière chaque 22h, chaque 5h, chaque 11h du lundi au samedi. Bien aimé, ndeko za na problème ezo tungisa yo, oza na besoin aux révélations ba directive ya vie na yo benga nzambe langa aeshua kati yo mutozola ndanga oza na problème maladie incurable na butola la kate ozomona ba femme de nuit ba mari de nuit benga na obonde la pona yo mutozola ndanga okoka kotika via masangate okoka kotika vie ya impudicité te okoka kotika vie ya masangate ya ba kwiti te ya cigarette te benga na prier pona mama papa zola ndanga blocage et vendi makasi na domaine la finance. Ba faire au sala que simba kati. Commerce ezo kita toujours. Bien aimé dans le Seigneur. Or 2023 nzamba ebisa kingeza année de la montée. Et sengeli onanga to mata na vie.
Bible lobi na Luc chapitre 2 verset 52. Jésus-Christ croissait en statut, en sagesse devant Dieu, devant tout le monde. Pourquoi yo mwana na Nzambe monter zalakate croissance zalakate pourquoi? Yango nazo senga na bino ba na Nzambe bo s'abonner massivement na chaîne na biso ba prière, bo taper na YouTube Évangéliste Ekuchu TV. Soko moni logo nanga photo nanga, abonnez-vous massivement pour na kolanda ba service ba prière direct on a ça chaque 22h, chaque 5h, chaque 11h. Bien-aimé dans le Seigneur, tika ete Nzambe apambola bino naza disponible pour na koyamba ba peine na bino. Numéro nangeza wana plus 243 9 98 99 36 59. Benga pour na kana yo, na kobondela pour na yo. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Jésus-Christ de Nazareth n'échoue jamais. Il est vivant pour ton problème. Likambo ezole lisayo, Nzamba kokota pa kusala. Toza na service ya achat ya parcelle bien aimé pour na clôturer. Bandeko nyonso bongo soutenir ministère pour to somba lupango. Ndeko zola na ngai. Nayebi ko osutena basala Nzambe. Nayebi ko pambola basala Nzambe. Bien aimé au moninga lelo na télévision na yo. Peut-être likambo na ezo senga opesa o soutenir Eva Nzambe pour mona ouverture. Maman moko a soutenaki service oka na 500 €. Nzoka zaiki na mbongo mo ekangama ebele 78 000 €. Bien aimé dans le Seigneur, après avoir donné, to bondeli Nzamba fungoli makamuna. Nazo reconnaître ndeko mo ana Kinshasa, ayaki na 50 $ à contribuer. Ndeko na sali 9 ans na chômage. Lelo auto zolo ba engagé na musala mo ana na Kinshasa. Il y a de tels services oh yo mwana na Nzambo za touché. Tant que on a problème etungisa yo, meka Nzambe nanga Jésus-Christ Nazareth eshwakate. Au mona miracle na vie na yo. Nzambe apambola na komi na suka. Mbote mingi na maman Paulette Kalo depuis Londres. Merci beaucoup na porte Catherine Santos depuis Canada na Winnipeg. Merci beaucoup na Florence Aguizo depuis Winnipeg na Canada. Nzambe apambola bino nazo sambela pona ndekono so landinga na mukwalelo. Seigneur na recommander bana no na salo boko na yo. Ndekono so landanga ozoka passe na nzoto. Simbe sikozoka passe. Na déclarer pe na libérer onction ya guérison miracle au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yo mutozo bela, yo mutozo na ba problème, yo mutozo kapasi na nzoto. Et si kawa nozo kapasi na sengi moto na Nzambe e kita na nzoto na yo, na santé na yo, na fungoli ba dossier na yo, na fungoli ba porte ya vie na yo. Mikando ekangama ke fungwama, na fungoli voyage na yo, na longoli ba barrière na vie na yo, na kwa ici ba ennemi na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Force union se bloque à vie na yo. Ba parole négative, blocage, freinage, ba réclamation, ba condamnation à famille. Na kwa isi yango na kombo na Yesu Masia. Fungwama na pokwa lelo, fungwama na tongwa lelo, fungwama pendant la journée. Vie na au vivre épanouissement. Zambe nanga abombo na nzela makila na Yesu au nom de Jésus-Christ. Amen. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo.